Intouchable. Liwa bo souhaite yewana. Na latisi bino liwa wana. Na kati bino jugement ya liwa. Na kati o jugement ya liwa. Na kati o jugement ya liwa. Kufa. Mabele fungwa maembe la yo. Au nom de Jésus. Mabele fungwa maembe la yo. Fire. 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 La kisa kere fekasi. O la kisa yete porani. Yoka, liwa wana na latisbino. Koka wana na latisbino. Kadenge nazo simba boye. Elata yo biskoza li. Liwa elata yo. Koka wana elata yo. Na kati yo jugement ya liwa. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Na kati yo jugement ya liwa. Ma belle fungwa ma emela yo. Ma belle fungwa ma emela yo. Natikime, yabake toze bele, na anga mokote, na anga mokote. Bino yonso, mabele fungwa ma eme la bino, eme la bino, na kombo na Yesu. Yes, na kati bino jujmo ya liwa. Lisu na ye, misu na ye ebiki sami, na kombo na Yesu. Misu na ye ebiki sami, au nom de Jesu, akangolami, abiki sami. Acomoda isso.